C'est ici. Nous sommes à l'insécurité. Eh, maman Mbote, hein? Mbote papa. Balandi ya Molière télévision balingi bayeba nanu toyepa na bino awa eza likambo nini bobengisi Molière awa? Bon, bana nde babengisaki yo mpo lelo na ba 1 heure du matin, les éléments à main armée sont bakoti awa, bakuti bagarde na biso, bamaîtrise moko, babeti ye masasi. Heure oyo aza na urgence na Ngaliema et que ça fait à l'espace na pembeni ya un mois bawutaki koya awa. Epa na bino kaka? Troisième fois. Eza première fois? Oui, quatrième fois yango oyo. Mais baza koluka nini awa? Mbongo, mpo bayaki babukaki mbala ya liboso, babuki, bazwi bambongo nyonso. Mbala ya mibale lisusu baye, babuki, bakokaki kozwa mbongo te mpo moko asotaki, ake koyebisa basoda oyo bazali kote ya auditorat militaire nde bango. Wana na butu wana kaka? Na butu kaka, bayaka kaka ba 1 heure, 2 heures du matin, 1 heure, 2 heures du matin, quatrième fois. Donc bana baza na insécurité, bana basi baza na home, moyen eza te. Ntango masasi ezobeta awa, bana bazali paniqué, bazosenga kaka sécurité, papa. Mais tomoni makila. Tozali kopréparer, tozali kopréparer jeunesse ya lobi. Biso tozali kopesa bana mateya. Bana bazali na eloko moko te, bazali na minduki te, bazali bakulunere te. Baparent bapesi biso confiance, batindeli biso bana, nde toza koformer bango mpo na mboka. Tosengi nde batiela biso sécurité, basécurité esika oyo, basécurize esika oyo. Moto ya bato alali. Moto wana arésistaki mpo bacriminel wana babeti masasi. Arésiste, yango wana babeti ye masasi. Mama, sikoyo po balingi kaka babuka caisse. Osengi nini, mama? Tosengi sécurité, tosengi général Kanyama. Nabengi bengi ye, nabengi général Kanyama depuis minuit 30. Baélément ame armé bakoti na ISP. Nabengi bagénéraux, boya botinda sikoyo te. Bayaki kotinda jeep, bayaki, mais le temps bapesa bainstruction, le temps bapesa bainstruction, c'est normal ke baye kokoma. Se présente nano. Awa toza wapi? Yo oza nani awa? Nga naza Nina Kulita. Naza présidente ya baétudiant nyonso. Ok, opesi message nini? Bayaki awa, boza na insécurité awa, bakoteli bino awa. Message na ngai eza boye: biso toye awa mpo basoda baya kokotelaka biso awa te. Eza quatrième bakoteli bino? Soki baza na besoin ya mbongo, bakende koyiba nde na banque. Na ISP mbongo eza te, na ISP mbongo eza te. Sikoyo biso tosengi nde na gouvernement. Bamonika wana mbongo ebele awa pembeni. Awa mbongo eza te, awa mbongo eza te. Banque eza na nsima. So baza na besoin ya mbongo, bake kozwa mbongo kuna. Biso toza bana basi, na butu bakotelaka biso, toza déjà en danger. Ekoki kosala jour moko baya kokotela biso, basala bana basi mabe. Tosali na gouvernement alukela biso solution. Toza na quartier résidentiel normalement. Oyebakisi nini? Mbote papa Molière. Oui, eza naza Florbi ya Kati, vice-présidente ya baétudiant na ISP Gombe. Oui, maman. Papa, soki ezalaki pour la première fois, toyenga peut-être tocomprendre. Eza baliboso te, ya mibale te, ya misato eza. Ça, c'est pour la quatrième fois. Sikoyo kobanga na biso eza baye bazwaki, bazwi, bake. Kobanga na biso eza kaka ke, kobanga na biso eza kaka ke na homme toza basi na basi. Lelo baye awa, est ce que lobi bakomata na homme te ou comment? Peut-être mpo baviole biso to basala biso mabe. Papa, toyebi ke ndenge tozoloba awa, bakonzi, baautorité bazoyoka biso. S'il vous plaît, tobondeli bino, bapapa, bosunga biso, bosunga biso. Esali pratiquement 2 semaines tozokɔta lisusu na portail ya monene te. Tokomi kokɔta, bakomi kofungela biso portail ya moke awa, tozokɔta déjà, bazobotela biso. Tokoakize mutu te, mais bango bapolisier nde baza bapolisier ya mare, mais nde bazobotola biso biloko. Toyebi ke bakonzi bazoyoka biso, bosunga biso. Merci beaucoup. Mokonzi, change nga. Mokende longa makusu. Abetika batonga. Oui, papa. Yo mpe ozalaki victime na bacrime ekotaki na kati ya lycée. Siko mwa moke tomoni na bapota boye. Ezalaki na kati, bana moko ntango bayaki, bakoti, babeti moko na biso masasi. Toki moko, tosotemi ndenge mpe nasobeta na mabende, nazoki. Sikoyo bacriminel yango, est ce que bilongi na bango okoyeba bilongi na bango? Te, bango toyebi te, bate teni ya mura. Bate teni ya mura. On parle bien.